Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies graveleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku, toza non loin ya zone économique, penepene ya cité Vodacom. Toza awa na baparcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafula au +1 905 730 15 40. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Hello. Famille de cœur moko. Bon moko toujours. Biso wana ye bomoko toujours, on mange bien. Aliaka kaka. Aliaka kaka. C'est jamais. Jamais. Hein? Hein? Ndakala mpe eza? Oui. Eh, bato oyo, hein? Un bon dimanche en famille, hein? Biso bomoko kaka boye nde. Voilà. Bana biso tranquille. Tozolia tranquille. Ça va? Angi bakotia na video ya video. Ah. Notre infirmière suka, mama bana na bana na ye kaka boye, kala te kala te bomona mama ye solo azalaka kaka boye. La femme du patron na sec. Abina couvrir ye. La femme du patron na sec. Yo sec. Yo mama sec. Mama sec. Ezala ninga. Aosala. Lelo aosala. Yango abaki Faut ba rapport ezala. Faut ba rapport ezala. Ba rapport ya rapport. Faut ba rapport ya ba retard. Nyonso puis faut ba compte rendu ezala. Ba compte rendu. Oh, oh, otie ezotala ngai. Balola. Fachi beton balola. Mama Jackie, komona moto. Komona moto na kisasa. Azotuna nga na bakolege na babiso komona azomata na moto yo ozawa soki akwei nga oloko te. Mi Claire aoloko te. Mike azali te. Ah, bona aloko te. Mike anga nazalaki nde na nani te. Mike azanga nakendeki na ye akende voyage nde na na Brazzaville. Brazza. Somo, welele somo. Oui, ça va. Mais biso tosalaka mpe kaka oyo ya biso ezalaka plus euh, épicé, ouais. C'est pas pareil. Voilà, biso wana famille du cœur bon moko toujours. Bon moko toujours biso wana. Tokutani lelo toye kolia mwa mokie ndenge tomesana kaka kolia naya kote kuna ye tya boye oui. Bon, nga na pumo biso yo na bwatu todindaki te eh, tobimaki. Viens Titafa. To bwaki elongi ya mama Yo bosa ma Denise. Tasiko. Bobila dawa en personne. Tasiko. Mwasa mungala. Viens Titafa, todindaki te yeyo. Abimaki Tafa de moi-même. Abimaki. Glace. Un petit dessert après le repas. En tout cas. Sec, sec, sec. Moi, c'est très clair. Ma Jacques Saloti, maintenant il faut un rapport. Un petit rapport. Mais c'est à toi, c'est à toi de le faire, ce n'est pas moi. Hein. Si, si, je vais faire. C'est ton travail, hein. Ce n'est pas moi de le faire, c'est à toi. C'est tes affaires. D'accord. À chaque réunion. Bravo, hein? Famille du cœur. Comment quoi? Et Golia. Mais j'ai envie de manger quelque chose, je ne sais pas quoi. Nayebi te? Base. Maman secrétaire. Maman secrétaire base. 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 Mami chérie, baka vient base. Base de makambo. Yango nde makambo. Base de makambo. Base de makambo. Mama elelaka nga. Nani ayebisi yo bongo? Ah? Mais qu'est-ce qui se passe? On te voit plus. Beaucoup là avec. Tokos. Tokos. Neti na film quoi. Voilà, voilà. Ezalaki bongo biso famille du cœur bomoko nde tomesana kokutana. Tokutanaki, tosololi, tolie, tomeli, totondi, sikoyo tokei. Bino bozotuna biso bomona biso te, tozali tokutanaka une fois le mois, toza na biso. Bon, à bientôt, bye bye. La mienne, hein? Toke wapi? Voilà. Bon, mes amis, ma famille du cœur. Ayo na kati ya kikole eza boyebi. Ah, mingi mingi sokoye otambola. Otamboli te. Moyen te. Osala mbisi, osala nga mbisi. Osala mbisi. Oyo eza ngo ya ngai te, mais koleka kolamba voilà. Biso ya goût, hein. Biso yo na biso kotala kaka biso eza goût. Tala biso eza goût na kotala kaka boke biso eza. Tala kaka boke biso eza. Voilà. Mama bana na parisienne. Mama pembe lokwa kaya dessin. Oyo aspect ya Congo te. Oyo aspect ya Congo te mama. Saka so nalie dollar na ye bayebaka ke na uti epa na yo. So amoni asimbi dollar bayebaka ke na uti epa na yo mama. Lelo ata euro na osimba te. Komona kaka aspect oyo aspect ya Congo te mama. Ah, maman. La parisienne. Maman Pembe le roi Kaya dessin. Une Pembe le roi va déchet diamant. Maman zo seka matami ekota ba français tala. La parisienne. Tala kaka so asimi dola kaka na uti epa mère. Lelo ata euro na kozwa te. Ah, lelo ata euro na kosimba. Mama bana. Fela mo euro le coach aza. Juste petit obe pas bizarre na yo. Sinon rappeur pas bizarre na yo. Julio Patine. Mami, napepela nini mampongo to mungusu awa. Moteli na ye monene na ye monene na babio na ye monene likolo ya babio oyo moto oya sirikolo okota te ndenge Dola mama essence. Dola essence. Biso na kati ya kin ale. Paradis, pome. Essence. Parisien. Ma paradis. Papa kaza moto soka beti osanga kati. Nayoka na nsima ya dola opesaka nayokaka euro na sango ata euro na nsima te mama nazwa bando opesanga dollar bando opesanga dollar 100 dollar wana tio na sala nsima talaka so asimbi dollar oyebakaki na kuti epai elo ata euro na nsima te mama. Nabenga na mpoka tosolola bien mais eza déjà bien. Lelo ata euro na osimba te mama. Voilà. Yo moko yebi le jour bando opesanga dollar wana ti lelo mama. Bana poto amona live mama opesa mwana ata euro. Ala sapela bana poto amona bena euro. Votre deuxième maman bana part. Wapi Hortense? Hortense, Hortense aza Wapi Hortense? Nakoya. Aza so mwezi. Nayebi. Hortense kuna. Voilà, ah sikoyo tokende na kote oyo baza koepise mbisi. Voilà, Jojo. Wana ko eh? Koto na place baza koepese bambisi. Mama posa tosombaki te. Mama yo batumba bino na mbisi okokela ngo ndako obeta. Hai. Voilà, wana sikoyo tozokende kotala nde baosala mbisi, nde baosukola mbisi, nde bakoepise mbisi. Après tokutana na bino kaka na table. Mama Elia Yetu nde kaka boyebi nasala bino batele réalité, nayebi ke bosepelaka trop kotala baenvironnement na biso. Awa eza na école, tout le monde est libre, tout le monde mange bien à sa faim, tout le monde boit. Bon, à tout à l'heure. Service traiteur La Providence, Mama Eliane Nitou, toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Mama Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Mama Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Mama Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Mama Eliane Nitou. Gloire à Dieu.